Shalom, shalom, bien-aimé dans le Seigneur. Na méditation na biso na tongo na lelo potoko na partage toko bonde la Père éternel toko misio to pambolio. Tonne to lukombo na mo santo na lola nanyo akokani na yo semblable na yo azali te bolingwa motema. Nzambe oya sungaka biso zala liboso pe sima ya partage na yo. Saint-Esprit de Dieu prend contrôle du début à la fin. Tobebisi nyonso abokisi na kombo na Yesu Masia. Merci Seigneur Jésus-Christ. Shalom bien-aimé dans le Seigneur. Na méditation na biso na lelo, tokei place wana tosuka ki bongo wapi. Tokomi lelo na verset na chapitre sika na Lévitique, tozozwa Lévitique 20. Lévitique 20 na verset 1, tozotanga na kombo na Yesu Masia. Le Seigneur dit à Moïse de communiquer aux Israélites les prescriptions suivantes. Si un Israélite ou un étranger vivant en Israël offre un de ses enfants à sacrifice au dieu Molek, il doit être mis à mort. Les habitants du pays le tueront en lui jetant des pierres, car moi-même, j'interviendrai contre cet homme. Je l'exclurai du peuple d'Israël pour avoir offert à un de ses enfants à Molek, ce qui rend impur mon sanctuaire et me déshonore moi, le vrai Dieu. Si les habitants du pays se bouchent les yeux devant de tels agissements pour éviter le meurtre à mort cet homme, j'interviendrai personnellement contre lui, contre sa famille, et je l'exclurai du peuple d'Israël, lui à tous ceux qui se joindront à lui dans le culte idolâtrique rendu à Molek. Verset 6, si un homme consulte d'une manière ou d'une autre les esprits de mort, c'est qui est une forme d'idolâtrie, j'interviendrai contre lui en l'excluant du peuple d'Israël. Comportez-vous comme des êtres saints, car je suis le Seigneur votre Dieu. Alléluia. Bible eza koloba na biso nini awa? Bible eza clair. Tozo solola lelo kilte to losambo nini Nzambe alingi te tosala. Wapi wana tokoki ko adore? Nani wana tokoki ko adore? Bible ezoloba na biso toko adore kaka Nzambe ye moko. C'est le véritable Dieu, le créateur des cieux et la terre. Nde wana biso toko adore. Nzambe o toko adore azaka ka Nzambe unique. Oyo asala lola na mokili. Ye wana Nzambe oyo biso toko adore. Kombo na ye Père éternel. Kombo na ye le Seigneur de l'univers. Kombo na ye le créateur des cieux et la terre. Ye mokeli na nyonso. Yesu Masia, c'est sa parole qui s'est fait chair. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu. Boyo kalikamboyo. La parole était Dieu lui-même. Liloba elata kinzoto. La parole s'est fait chair et descendit parmi nous. Tobengi yango Emmanuel, Dieu est parmi nous. Tobengi yango Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Et puis molimo na Nzambe, yango tobengi molimo mo santo, l'esprit de vérité, l'esprit de Pentecôte, l'esprit qui nous pousse à crier à Abba Père, l'esprit qui nous aide à prier par des soupirs inexprimables. Père, Fils, Saint-Esprit, kaka Nzambe moko. Yende l'unique véritable Dieu, oyo toza ko adorer, toza ko vénérer parole na ye, toza ko vénérer molimo na ye, toza ko vénérer kombo na ye Père éternel. Il est notre Dieu. Sikoyo Nzamba yebisi bana Israël ete. Nga na bimisi bino na pays ya Egypte.
bokoki koadore nzambe mosusu te, bokoki koadore nzambe ya bandoki te, bokoki kozala basorcier te tout court en vrai Dieu, bokoki kopesa bana na bino na sacrifice te na Dieu Molok. Dieu Molok nini? Moloki ti ndoki. Donc eza nzambe moko babandaki kosambela kuna na Egypte. Nzambe wana azalaki nini? Abandaki kolinga ba sacrifice humaine. Donc ozwi sacré, ozwi mwana na yo, oke batumbi ye, bakati ye kingo, basopi makila na ye, batumbi mwana sacrifice vivante. Nzambe alobi moto mokili aza image de Dieu. Moto mokili aza image de Dieu. Ndenge nini yo kozwa image de Dieu, okende ko sacrifier yango, okende kozwa mwana na yo, okilela ye mbeka. Tomona rango pa nani pa banganga. Lelo yo kokende pa banganga. Nganga eloko liboso kosenga yo. Pesanga mwana no liboso. Dieu Molok. Pesanga mwana no liboso. Sacrifice na sengi yo. Lobi alobi pesanga tata na yo. Lobi alobi pesanga mama na yo. Donc nzamba bande ko interdire makambo wana. Donc ndoki azana droite. Moto akoki kokoma ndoki te, soki mama na waza ndoki, soki papa na waza ndoki, aza kopesaka ba sacrifice po na kalezaki sacrifice boye bunos bozo mona boki kotia, mais siko ba die wana bazaka susu te, e koma ba ndoki, bakoma kosala ngo spirituellement. Liboso ezaki pina bazui mwana bakati kingo batie na mutalaka, batie die wana ya ekeko wana ya statue ya Molok, baza ko vénérer ye, bazo pesa ye moto. Bazo boma, bazo sa kindoki vis-à-vis, siko ekoma spirituel. Tangu bango babimaka na zo mona mama na yo ndoki. Exemple na pesi, azui siko bana na ye, ake ko pesa bango na Dieu Molok. Apesi ba classe na bino, apesi bozui na bino, apesi ba diplôme na bino, apesi ba mabala na bino, apesi ba mabota na bino, a sacrifier bozui na bino na Dieu Molok. Balobi moto ndenge wana nzamba kwa intervenir. Nzambe kuta tindaki na periode na bisoki moto ake kogumba mela banzamba lolenge ndenge wana bo bamba ye mabanga abima na milia bana na Israël parce que akotila bino mbindo. Pona nini nzamba ndo baba na Israël babenga na bango? Parce que soki otiki ndoki kati na libota na yo, akoya ko envoûter ba oyo mususu ezaki ya malamu. Akoya kotia désordre. Akoya kosala misala ko bloquer bino. Akoya kotia ba condamnation ba lois établies. Wana no molimo mosanto ayaki te. Nzamba singaki bo lapidité, bo lapide ye, bo longola muta bo pembeli na bino. Siko tokoloba na génération na biso tokosala ndenge nini mpona bandoki. Nzamba lobi to prier, to résister na bango. Soki peza moyen ya kokabwana physiquement et que nzambe muta révéler yo ngai te. Ke okabwana na muta lolenga bo physiquement. Ta musuna munoko zolo te banda ko bonde ba nzambe, éloignez-moi d'elle, éloignez-moi de lui. Soka za mwasi to mobali. Kosenga ka nzambe. Nzambe soki penza yo muto lingi na éloigner, pesa nga courage. Ou bien ye moko akima na kombo na Yesu. Okoteli ba jeûne prière, okoteli ba prière penza o ezalaka. Jeûne nyonso ya rakate e bo monzala ba prière o ezalaka pendobi ngai prière à tongo, prière à pourquoi nazana moto mayele tia kobima na vie nanga. Tia kobima na vie nanga. Okomona moto wana kutike kuta kobimaka na vie na yo. Bandeko bandoki bakima bango moko soki moto eleki makasi okoza peta muso lobi problème moko te akei bato bazo sambela nzambe ya Molok bandoki bato bakendaka pa banganga bazo kende kofukamela Molok bato bakendaka kofukamela matériel ondimi na yo koma lesbienne likolo kaka mwasi moko azopesa yo mbongo ondimi na yo koma pede po kaka bazo pesa yo mbongo ondimi na yo koma homosexuel na sorte nyonso po kaka ozwa kalipa ya kolia oke kofukamela nzambe ya Molok. Yesu masi aza sévère na makambo. Alobi moto nyonso ako sacrifier mwana na ye, ako sacrifier mobali na ye, peu importe un être humain nyonso oyo ko sacrifier yeba ko sokomi mosika na nzambe. Awa totangi na
Lévitique 20, verset 1, tosuki na verset 7. Nzambe plutôt se comporter comme des êtres saints, car je suis le Seigneur, votre Dieu. Yo zo mibenga mwana na Nzambe, il faut se comporter comme un être saint. Il faut opetolama, otambola na boyenge bene. Bapa na yo elakisaki yo za mwana na Nzambe. Lolenge na yo ya kotambola elakisaki yo za mwana na Nzambe. Tout s'efforcer, tout za la basanto. Biso yo za mwana Nzambe koza en même temps mwana Nzambe en même temps ndokite, en même temps mwana Nzambe en même temps ndumba, en même temps mwana Nzambe en même temps shinaka, en même temps mwana Nzambe en même temps za lesbienne oza pédé, en même temps mwana Nzambe en même temps za moto swanaka, en même temps za lokoso ya matériel ya mbongo, en même temps ofuka melaka biloko mokili, en même temps ozo sala escroquerie, en même temps ozo sala ba diffamation, en même temps donc ozo sala ba discussion, ozo créer ba des autres, ozo créer ba séparation qui songi ozo séparer frère na sœur, frère na frère, sœur na sœur. Wana nyonso ezali ba culte oyo Moloch alingaka. Moloch alingaka bato oyo bafingaka, bato oyo bacholaka baninga, bato oyo batongaka, bato oyo baseparaka bato, bato oyo ba Moloch. Moloch yalingaka bato ya bongo. Moloch yalingaka kokabola. Ekoza pe papa no aza Moloch to mama na yo, ekoza pe yo moko za Moloch, ekoza pe voisin aza Moloch. Yango faut prier sans cesse. Pona kolongola bato wana pembeni na biso liboso na no prière. Il faut nzamba fungola yo miso po yo mona ke prière eleki nyonso. Parce que na nzela ya prière bango bakokaka prière te po bango pe balobi makambo nyonso bazosala kofinga kochola kotonga wana kindoki kolekisa bana na bango kolekisa basi na bango kokende pa banganga babi bazo rendre culte na bango na Moloch. Donc bazo prier pe ngeka yo priaka bango sans cesse bazo sopa makila sans cesse bazo sala oyo nyonso eza abomination na miso ya Nzambe. Bongo sikoyo bongo sikoyo ndeko nanga à quoi beaucoup pousse na pembeni ya Nzambe chaque jour na ba action de grâce na ko bondela action de grâce ezani ni ko kumisa ya adoration louange adoration na ko salisa soko zwi ba orphelin na ko salisa pe ba sali na Nzambe wa solo o baza ko souffrir o basala raté en temps plein o bazo sala musala te o Nzamba pambola te o penza bazo kangama na Nzambe na ko salisa ba bola o baza na famille pe libanda na côté ya batu parole de Dieu. Côté la parole de Dieu, ça a la pasteur, mais qui ko exhorter, ko lendi sabato. Ndeko nangai, zala prêtre, Jésus revient bientôt. Ko lendi sabato na loba na Nzambe. Est-ce que ça la kayango? Est-ce que ça la kango pona bana na tout ça kango pona bana na biso? Soki to sala kate to koma ko sala lelo Nzamba limbisa biso na ba négligence to sali na bana na biso na négligence to sali na mabota na biso. Est-ce que to lendi saka mibali na biso? Est-ce que to lendi saka basi na biso? Est-ce que to lendi saka ba camarades to baza aux alentours na biso? Nzambe penda limbisa biso to telema to koma ko lendisa. Ko lendisa. Côté ezaka katokene na cher otea lendisa papa mutaza pembeni na yo lendisa mama mutaza pembeni na yo Nzamba kopambola o makasi kolisa lisusu kondima. Est-ce que priaka sans cesse? Est-ce que otangaka Bible na yo? Est-ce que okebaka na bapa na yo et que okoka ko rendre culte te na Moloch? Batela mitambe ya makolo na yo yebaki nazo nyata wapi? Est-ce que banda tongo na banana bimaki nazo na pokwa osali? Est-ce que na finga ki moto? So na finga ki moto na senga bolimbisi so moto ngwaza musika Nzamba limbisanga. Est-ce que na tonga ki moto? Est-ce que na kendaki place moko par précipitation to par ko profiter na moto? Est-ce que na kendaki à la contre de volonté de Dieu? Nous surtout on a faut demander pardon. Nous surtout on a tout senga miséricorde Nzambe. Dans tout ça tout senga miséricorde Nzamba sunga biso grâce na ye a fortifier biso a pesa biso makasi biso na mama bota na biso. Nzambe penza pambola yo oyeba ko pesa ka ba culte te na Nzambe oya Moloch. Nzambe oya Moloch azandoki, aza moyibi, aza mocholi motongi makambo nyonso. Nzamba pambola bino kote bozali. Amen.